Mamae Rafini Tumba, la baronne à Sambuisio, à Cholio, Rafini Tumba, Yaka, Yaka, Okina Obengo na Kombonoko, Yepenza, Yako Yoka, na Lobela Yo, Mamae Sokoyete, na Liege Osambwe. Mireille a gobengano na salon na ekutu. Memi pembe na wadokoma te. Mama ye Rafini. Vome ba loba na yo. Oza mwana muluba oa loketo pete pete te. Yoza na mo loketo ekuba. Wana probleme zate. Ba loba no ata osuba kana mbetu. Probleme za. Mais bon, pour vivre sous ma... Mais oyo, la baronne a lobina yo, Rafini Tumba. Nandimite orola la bien. Mama ye, yaka mama, yako yoka. Fongola matoyi. Eza na direk na ye. Mais yopo yoka ngo, na direk ne. En tout cas, oko yoka makamu mususu liboso. Tango ko yoka, oko bela avana no yoka ya iyo. Siko tango ko yoka ya iyo, keba oko kochika fufu. Amamu niyo eloko moko nazo changa wa Rafini Tumba. Somo. Somo tro. Somo mama. Ya ba fonsa bo lingote. Moba iswa lingyota lingyote. Ato balusele loketo lo koleka vandate. Ato kundele mama na ye. Ato sombele bilamba plus cher koleka ta oyo moza nango. Soa lingiote ya lingiote. Soa avano iza ajiste pona sinya reconnaissance. Donc, o nga na ye bezo luka aneza bolumo. Simba. Mpote ba papa, ba mama, bandeko. Mpote ba rando na ba randonet. Mpote Batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mama ye Rafini Tumba, landa audio. Yo kesi bat benge bazo roba riske ya 9 mwa ya usopa makilande bat basopa wana. Benge ba sangote. Yo kesi ti ba mantumba nyoso ba sumbi bana. Ba kubana mikandati. Ana mobali ya sumbe la mwana. Ana mtarubani jete. Oh. Yana moka kyo kute na mutu mwabwe ka zemi ya sungi. Kwa mwaka ba mama bote koti ingingo. Ba mwako uzi la simono zwa mukanda. Oyoki Rafini Tumba, oyoki yomoko, oyoki Rafini Tumba, na suwete okaka, courage, courage, mama ye, tala la baronne makamba lobina yo. Kanisa nanu, ndengo sekaye, akobota te. Kanisa bago sekaana tolo banaye. Kanisa tango bengsa ina feti, onungako bete 12, ya beta o 1200. Kanisa, na oya sali sikoyo, oye leki makasi ya, na ko fingo finga ye eke na maye ya. Donc, yo botika apo na mukanda. Na bakuru nyoso salaki, la barona jango na konsiderasyon te. Alobyo ke nako sala ngo kutu, po mapia okaka ndaku. Donc, ndaku wana, eseka ko kende ba, okende na riske. Rafini Tumba yo pe.
oriska na dingi na bana. Baninga ba somba ba jacket na ba na biloka bien po na bose sauve. Yo lokota chambre hier o chape na kingo. Ozwa bana o kanga bango liputa na luketu o kosa bango soke dindi bango bimali kolo. Donc on n'a pas bébé ça via bana. La baronne a raison. Yo bota kaka na tina pour na intérêt na yo. Donc bana wana tango la sera biso bango ba kola. Elle a pas na intérêt no potoloba. Rafina kolisa bana. Rafina bota bana kitoko. C'est comme que bota mususu. Toujours pour na intérêt na yo. Oh. Bon, la baronne a sali bien. Nenga bimission na poisa. A sali bien. Bongo yaka, tcha caméra. Lobela musicien moko. Lobela. Bagoye bisoka ko landa maloba oyo. La baronne mama YouTube. Iye moko mama YouTube a lobi. Ah, la baronne a sali bien. Les bosses la canisa qui est la guimabe. Bien vraiment sali, faut réveiller yo. D'avance, aux agarani yongonae. Ou y'a roko se lae makambo, mais y'a roko se lote. Kaka na vérité. Vérité kaka. Attendez liowana. Si ko bano bota, pendant l'exaba papa na bangode. Oh. Mais yo wana kwa kula kisama kangu na yo. Docteur ki tingi tingi. Donc yo na vina yo. Makangu zoka amogwe. Docteur ki tingi tingi. Ozo ebele. Ozo banga. Kula kisama papa bana uwa la kana bango deja. Sinote bako bimelo neti babimaki. Ya kalombo alo bake mwana wana. Azalaka ya yete. Ozo bange, bana batukutu, baza mapambole nzambe. Antuka bino ba mama boye. Likola bilengi na yo, obimi na mibale bele, ozizemi, omamiki moko. Wazaka na kwemba la bana bino. To oya kenge la kabisika ozo agosala. To poni oya bogara bana na ye. Mazane papa mwanate. Mais loba clair, bano na boti bango, na ba rebel, ba yaki na mounze, mabeya wapi. Oh, mabeya wapi. Ha? Kombo bana o ba lakanango ya yo. Bano pia bango ba kombo. Papa na bango za pia, tena sote bisiko. Bana ba yama pamboli ya nzambe. Me yaka soko za mwasa tembe. La baronne azo zela yo. Yaka. Yaka ko soka beti yo boru wana pwe salopasi. Siko yo beti yi biloke bele na tiriki. Nazana ba video noa. Tu. O beta pli de 500 video. Yaki pa yote. Siko ya betio eloko moko ya 50 ya 20 32 secondes ya moto sikoyo soko yete ozapenza mantumba mantumba pe akombo na yo komo no tumba mantumba me la bana nini bana moko bota mango pona intere na yo. Ah, on risque vie. Aucun hôpital pour ma gueule comme volontaire. On y a qu'on risque pour la maladie yo. Azana prime, double salaire. Yo que commissa. On le bite. Gaga gaga nazana posa yandaku. Balobi wana petit problème. Okozwango, ton personne mbongo, on salamisala. Yombongo wana, oro benga ba professionnel,
yo bengi garçon wana bokuta na bar na Rivera na Bruxelles aya sali musala atiopezemi. Soko sula ki se mango bongo. Kokamwe na enkere na yo. Do bana non papa. Non papa. Yangwana kumisaka kaka bote ya docteur ki tingi tingi po mo balio yo. Oya pia yo nerve. Yo posa la fier bote le manaye to mona madame et monsieur ndi makaka po docteur kitingiting ye para ka mayelet po ndi ngoko zwa zeminae soko zwate posa ko préparer voyage pe docteur kitingiting po cha o zemi o bando futa et azana Congo yo koma na poto mo futa ka imbonga mwana. Po docteur ki tingi tingi. Pa ya fute laka. Mama lupanga peksa ya fute laka. Po kaka na bulo na ye. Madame ya docteur ki tingi tingi. Makangu. Ampricioza makangu. O docteur ki tingi tingi. Akontakate. Ngate muna lubiango. La baronne. Ye la ye. Ye pe muta ye bisanga. Yoza makangu ya docteur ki tingi tingi. Docteur qui t'ingé, voilà. Tu attends à tirer à gagner vie. Tu as dit la défaut. Donc, deux parties. Tu as dit la défaut. Tu as dit la défaut. Tu as dit la défaut. La baronne, kaka. Yela ye. Yeba azo bala le 10 mois 2022. Sokoza moua sa tembe yaka. Pupula ye, pupula ye. Abo sa la date à mariage na ye. Papa robot, oh lugani. Oh, papa robot, oh malo baba antimbolina. Non, oh eza Karine Mokonzi la baronne. Fobalite avant mariage. Namantumba. Forando zala, oui. Oh rando. Rando. Rando ezo mapamboli. Rando ekumbama. Rando elengi. Oh rando. Rando mantumba na la baronne. Rando avant le mariage. Rando mamana rieta. O azana mobali. Eveki kuli. Marisha. Azana mwana Henrietta Kikuli. Basala rando na matumba. Mantumba. Oya bota kapona entere na ye. Mwana liboswa bota. Poka basombela kie sa mama. Balobina ye. Vanda na yo kimia. Awa liye loko lingi. Yaliye soki samra mama. Soki sar mama. Soki kombo ni babenga ngo kuna. Ke papi kaka toloba. Ala zoaze mwana liboso. Na rebel. Celle-là est toujours vierge. Regardez comment c'est fermé. Nickel. Celle-là a déjà goûté garçon. Celle-là a déjà beaucoup de copains. Souvent. Quand quelqu'un laisse, quelqu'un prend. Oh. Tu me trompes? Je te trompe. Celle-là est toujours vierge. Regardez comment c'est fermé. Nickel. Celle-là a déjà goûté garçon. Celle-là a déjà beaucoup de copains. Souvent, quand quelqu'un laisse, quelqu'un prend. Oh. Tu me trompes? Je te trompe. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignonso. Il y a Elengiakumba. Congolaise TV.
écouter Bélé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes. Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma fan Nyos en Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis Komba, Je suis un boss. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kozan isaote donc na koko le katisana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internet de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bon te belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma fan Nyos ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kozan isaote donc na koko le katisana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na abonné ba fan Nyos o ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss, Babi, JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu de Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de Toko, qui a posté la soeur JP Kiyama, qui a posté le boss, qui a dit à Mélanger, docteur Maxime Talon Lazaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzamela ngai. Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. La petite d'abord bonjour, tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama, wana na kozan isaote. Donc na koko le katisana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss de boss.